Zoba tala makambo sali Zoba tala makambo sali Félix Zoba tala makambo sali Zoba tala makambo sali oponi na yo kanambe obomi ekolo Kongo Zoba tala makambo sali bande ko balandi ya émission tolobela mboka Kongo na pesi bino mbote esika nyonso ezwami bino Petit kaite kimia nzambe tata eingela o mabota mabino. Vraiment bande kolanga o ezali émission na bino ya éveil à conscience pe éveil patriotique. Ezali émission o epai wapi to analysaka ensemble. Na ebisaka bino ke moi au sein de la presse je me forme je me cultive rien que pour vous informer. Yango lelo vraiment na ye selon article 24 ya mobeko likondi ya mboka na ye penza to solola la bokebi. To solola la biso la bino la bokebi yango na lobi vraiment ba abonné na biso penza na pesi bino mbote pe na lobi nzambe tata azana bino petit kaite na tindeli bino bo recevez mvuluzi bo recevez molimo Kimbangu ekota na kati na bino epesa bino violence ya kolinga République démocratique du Congo pe na banguna ya République démocratique du Congo bautu batuti na tindeli bango molimo ya Kimbangu ekota na kati na bango po étouffer bango pe et aveugler bango po ete biso ba peuple congolais tolonga lelo tozolobe la conquête de la République démocratique du Congo c'est le livre ya Josué alors mona nyoso ya Congo o alingaka Congo tanga livre ya Josué tozali kokende balobaki na biso kuna nini balobi vous avez assez duré sur cette montagne. Cela veut dire que vous avez na maponami, toumeli, kokende koloba, toko libérer Congo, élection, sanction, yako sanctionner Kabila, yako sanctionner ye, biso to sabana tata moko, la muka toko trahi binote, toumeli. Alors ce qu'on tourner vers le nord, nord ezana kati ya moto. Tant bazolo ba nord en tout cas ngana kotang sabino vraiment na complicité ce qui merveille à permettre pe na l'homme puissant au hasard coordonnateur na biso ce qui ba pesinga penza maboko nako expliquer makambo oyo ya 4 points cardinaux pe na centre wana pona la sabino ke eloko ne loko nord sud est pe ouest ezana tina nango pe centre wana ezana tina alors mais na bible na livre Josué peut-être 10 si je me trompe pas balobi la biso to tourner maintenant vers le nord tourner na katina onde kolanga nini ozo sentir si kotan ozo l'annoncier de la presse nini ezo lobelo na katina parce que nord c'est toi nord eza katina yo nord eza katina yo balobi tourner si ko na katina yo congolais zaïrois nini ozo loba alors le lot koloba ebele sommaire vraiment moyen to pesa zalité ndenge na loba ba principaux titres parce que le lot ozo loba en tout cas océan zoloba ndekolanga moko vraiment oloba kinanga océan loba no pour ba maman émission nzonga libale ko zonga pour te bele ba sengi yango alors nous resenga kaka na merveille mobali ya mwindu pe na coordination so ba permettre nga kabuya l'homme puissant nzonga libala ekozonga pour to éduquer ba maman mais vraiment tout le belala to simba nyonso ozo de la République démocratique du Congo mais avant tout to kota na resenga kana na merveille l'homme noir l'homme africain ya mwindu ya ngolo o ba tubele bazoluka vraiment place à penza na kabuya l'homme puissant pour avant de la régie Hollande là atira biso na vidéo yo ya Félix Tshisekedi na hérité ba ka photo check bon tozonga téléphone vraiment bande ko balandi bilo mo bomoni ba garde Félix ba oboya héritier yo te parce que ba garde ba moni eza soni ba garde ba eza soni mona mobali yo asali kambu ya mabe azana mwasi na ina ndak azana mwasi na o ayembelaka azana mwasi na o ya lingaka azana mwasi batulo so boyebi mais azui mwasi moko bo songolo abala te entre guillemets telingate mais c'est une femme mwasi o tozo respect bande kolanga to ke na création na basali mobali ba pesi mobali biloko nyonso mais nzamba lobi il n'est pas bon que l'homme soit seul il faut laisser aide semblable oh non c'est moi si le kwanga
Moi je défends les femmes. Na article ya mboka la biso. Article 13 na 14. Et puis si moi si mpifo pe valeur. Si ko mutu moko boy azako tosa mobeko le konzi te mutongo Félix Tshisekedi. Parce qu'à côté de la corruption, à boy koto sa mobeko le konzi si ko mutu abongo. Est-ce qu'il faut te fonder la justice te? Parce que balobi nul n'est au-dessus de la loi selon article 62. Dans l'alinéa au premier na 2. Balobi nul n'est au-dessus de la loi. Alors si koyo surtout que l'article moko 270 quelque chose yamboka la biso. Pour les autres, sa violation au Félix Sali na mona mwasi wala. Azo mérité prison, ba condamné ye bande ko balanti. Mama Adja wa salam alaikum. Nazo toka boye, ils ont pris nga passi. Il fallait bakanga ye asambwisi motaka ya mwasi nidité to ba lopotote ponga lo bakalingala na ibilo kota ile falasete bande ko balanti. Mwasi ya bonzenga ya kitoko ya mwanzoto ne ya pembe o fali aloba mwasi ya pembe boya botama na nani donc oko mona bako valoriser eko balobi mwasi ya kitoko boye na kombo ya Naomi me bolumbu boye bosambwe héritier ko lakisa biso motaka na ye ako simba yango pa ko lakisa bato pe héritier asalaki yango kaka na téléphone te azalaki lisusu yango na ordinateur na ye donc ce qui moi ça restera qui koboma yango na téléphone alaka récupérer d'ordinateur. Alors biloko ya bongo président les garants de la nation onga la zolela les garants de la nation onga la zolela atindi directeur na ye ba ko l'acception ba photo boni Vitel Caméra et Kobiste accueilli kozoyer pe beaucoup teliba ko pesa la moi bi poepwe ayebi se héritier yo za la monde la biso na toza be Kobiste président ze Kobiste président za la moi si mon côté tala ndenge Gisèle azape na zemi ya kobota mona mususu mais entre temps aza la première dame Denise ba yebali ke baza bambanda na coutume na biso ya baluba to bala kabasi ndongo. Cela veut dire yo pato sambusi na oboye eza nango na problème te ponga pena ngeki na mosa jibe mwasi o abimaka la kabila mwasi o abimaki na ndeko la biso ambongo belé to yebi eso kombonani et puis mwasi wana ndenge aza wana batambusa motaka po ete asenga bolimbisi ndenge afutaka mobile ne mutuka ko senga bolimbisi meki bula loko eza naturaliser ya nzoto na ye ndetala biso to sala makambo wana. Alors justice ya mboka ekufi bato batangi mibeko bobomi pe mibeko boko mbe impuissant. Est-ce que loi ya République démocratique du Congo ezo senga bongo? Loi ya République démocratique du Congo ezo senga bongo na ba garde ya Félix batomboki balobi nan tomoni bozoba ya boyete tokoya ko accepter biloko nyonso mais oyo te eza bassesse la président de la République. Alors moto oyo aza censé ya koloba moto oyo aza censé ko pesa ndakisa tala bozoba oyo leki lelo siko Congo toko kende wapi bino ba Congolais bozobika la mekili ya bapaya ya bayindo to ya mendele bako pesa bino chance atako mokolo mokote yango lazo senga to revendiquer droit. Article 64 article 5 article 1er et ça la musanango balobi to respecter bato moto nyoso oyo akobunga liboso ya moto wana zali moto nyama esengeli mibeko ekanga ye moto lokola Félix esengeli mibeko ekanga ye Félix mibeko ezali kokanga ye po tatamboli likolo ya mibeko ya zali likolo ya mibeko te azali likolo ya mibeko te moto asali mabe akolakisa bolumbu boye na bolingo boye bisengo bya bango oyo basalela yango bisika biike ya molili Confia le biso tobo mamwinda po miso etika koyoka soni. Cela veut dire tango basala kama kambuwane za kala mwa bosoni. Kala komona batu mususu bakimi na bainwenwe otobenga katinele. Mais tango kosala makamana ko banga soki ba pulusu ba mokwati ye cela veut dire bakokende na yemo. Oh mobutu sese ko komba ndo bazabanga. Tango tozalaka na basoda babiso. Tango tozalaka na motuka wa biso oye banaka kokanga bato soki elekani ba JMPR na biso ba peme bwa biso bato babiso lako bosa la tenina bango babanda kolata ya mwa langi ya mai ya pondu boye na ko beso na komini ya biso ya lemba la tango ya kala soki balekani bakokota kama bainwenwe o bangole balabila biso beko pola kota esali soni
kasi ya bimi ye moko héritier za koyoka soni malgré ko senga na kanga photo wana pas prouver que je suis Luba, je dois faire ce que je veux. Kasi batali sabiso na lolenge nini ba mona Rwanda bazalaka pe ba Luba ba sengi la Félix na Chiluba na merveille la complicité ka boya l'homme puissant. Bon auto continuer. Ni batatu ni ba mama. Tuje mwabe ubwabwalo kampani. Tuje ni kanyinga kabuni. Banta mujimu na mwabe ukujibakashi kujibana bakese kujibana bakulumpa kujiba pasteur kujiba mama bajini mwaji tujini mwaji waluji kuje tujikajishika bijibi abundu kumana jitunga jijima anu bantu bakesi banyamulenge bajimusombera musidi kivu mwaba ujimuko mubikilwa minembwe anu basalai bons nujiba shebe ya bantu anu chana bainosa bantu kaba ibenza na sha chintu chimu bantu babunyi mujimumo na ngwambeyo bajibakashi bakamba bajibana banshi wachini tujibantu bajibafuki bwani nzambi bubantu bakwabo tujibafuma ku Adamu na ni Eve tujibantu banzambi bajini moyo wa nzambi wachini nujini wanzabishi nujimwenza anu amunangwa tujibajira anu lelu ujibwa kujira lelu mukwenu atila malabu tujibambane bikumbana bwakushebe ya bantu bwakwela nzubu kajilu bwachanani bwakwangata ngombe yetu bwachanani anu mukalenga tujibambila koko bukalenga bwa Kongo anu kabaka tujibasombela ku ambasade bwalu tujibasombela mu Amerika tetu boso tujikumputu tujini ja kwambula anu ji kujijiba tujiba kwambila UN tujiba kwambila US bwalu bujibwenzeka anu nangwa katwe nabamanya bulelela hikala nenu bakanga hikana nenu mujimunzu bijibi abundu be mujiba yapenyi bibi kengela wase bwalu tujibalwa mukamumanyi pindieyo njibwa kwambila koko mukalenga wetu Etienne Kisegeti papa wanyi uji papa wa bantu bonsi wachini uji mwana anujiku jikesi jijika anuwewe mutangi wambako uji papa wa bantu bonsi uji mwimanina anujitonga ja Kongo tujibachira mwaji wajitunga jijima anubuloba bujima shia koko bikabikumbana mashi akamenze kahashi anu mashi ya chanani innocent people bana bakesi bakwabo ninzali bakwabo ni mashi bakwabo kabane kabaka kusoma anu manzu bavubo bibaka bobo nkayabo wachini bana betu tujimwabeyo tujibaswa jinanga tujibaswa jitalala tusoma ngabambila bwabulelela kamwene bwakubitu kutwihata mkongo tujibakongolo tetu bonso katwene kuyakabato batu bamba mumangala mutu yakobangisa moninga azate mokoki kobangisa biso te ekoki paske tolingi kimia biso nyoso nzambe apambola na ibika mukoyoba makambo nyoso nzambe apambola botali bino moko boni ba mona Rwanda ba mona Murenge bazali koloba Chiluba cela veut dire que bale baloba Félix toi tu es notre frère c'est que tata ya Félix n'est pas congolais maman est angolais ça veut dire tata ya Félix abimi rwandais cela veut dire Félix Tshisekedi soit ber yango moni afinga tata na ye ngate mtu nalobi bilili eza koloba parce que tobi maman Martha za angolaise mais comment banyamurenge baloba Chiluba pe basenga ndeko la bango to basenga na Félix mais na le côté ba Félix cela veut dire moi nous aza Félix azoteka biso lelo c'est pas notre frère cela veut dire Félix alaxi identité na ye ndenge musicien moko elbaki moi la kisi ezaleli na ye
Voilà qui c'est Zalelinaye. Si ce n'est pas un j'ai bien piano, peut-être je ne sais pas. Mais vocal ou le cause, peut-être il y a. Je ne sais pas ce qui n'a pas, ce qui a l'impé là, ce qui. Là, je ne sais pas. De moi à la qui c'est Zalelinaye. Parce que Félix a accueilli musique en Allemagne qu'on ignorait papa naye ou ya botaye. Cela veut dire papa Félix, papa Tshisekedi n'est pas papa biologique de Félix Tshisekedi. De Azuka Kombo. Parce que ngai ndenge na zaboye, en tout cas je ne pense pas qu'il n'a pas humilié Velolo. Tant que bato bazo mona nga ba komona ta ressemblance à papa langa peut faire défendre papa langa to maman langa. Mais tant on a comme ko ba ke nazo ki expérience c'est pas ya papa langa te. N'a eu besoin espérer, c'est pas étranger, cela veut dire après c'est pas beaucoup d'étrangers à Zandekoudaï. Alors toi Congolais, tu dors pourquoi? Yo Congolais, on a l'accès au soulèvement populaire au Lengenine. Arrêtons avec des Martin Fayulu, arrêtons avec ce qui se passe maintenant dans la République démocratique du Congo, parce que tout le monde veut distraire, tout le monde. Mais ce qu'on a yo, tous on a cassé à côté les mains de Kolangaï, Bakulaka. Ah, ya Sokoko. Ya Sokoko, beaucoup tu premier, c'est là ya Sokoko te. Ya Sokoko beaucoup la kalo sako. Et mine de beaucoup ne kawe. Nenka ne kawe. On est les émissions kawe mongo. Ya kate beaucoup la ka. Sokoko. Beaucoup la ke qui so mongo. Hein? Et qui so tole la bakula kate, tole la ya Sokoko et qui so à l'école. Beaucoup tu premier. Tes frères la ya Sokoko te. Hein? Et mine de ko. Ya Sokoko la biso na Luanda. Na mboka la reine Queen na mokitene Florence Matondo mi de bondi à botard de bono et na RM et so comme la bino. Ezo sala biso pasi pe mawakila mais plus 49 bokila le connaît femme pekato djeleta lo take tumba tozo ka pasi ngo tozo lela. Ba insanité bo il faut dénoncer yango yango na zo c'est de la presse qui la bombe on a rebatté. Les gens disent que Bemba yeko pesa na wana ba cadeau empoisonné tozo sur la besoin traumaté na na rezo ngo to na besoin ngo te to le président Martin Fayulu m'a dit notre président est l'homme du peuple. Au côté les mains pour oyebisa biso tour au côté les mains pour adresser la nation congolaise makambo to lingi yango te parce que ce qui se fait c'est la honte pour biso to telema biso to za ba pandisa mo ou to zali te mboka e baby mboka ezali suna makasi te mboka baby makambo ya motu ya bato ba kotala te makambo ya mabeba kotala ezali pasi pe mawa tozo ka pasi na makambo ezoleka. Vraiment bande ko bangai toza na besoin ya 3 mois na te yo muzito to na besoin ko te parce que tu dois rien faire parce que là ne boko sala absolument parce que boko mi ko welela biloko ko sala soki ya rapporter à opposition c'est quoi je ne sais même pas parce que boza dina ko sala biloko wala te vous Bemba beaucoup la kangamo o kita ngone ngamo beaucoup la kai ata pe basili biloko makasi yango mais quand même bo revendiquer ba droit bozo mona mboka zo kufa mboka komi ya théâtre mboka komi lokola mboka moko portatif ke bazo longola Congo bazo ke nango kotika ngo quelque part entre temps toza ba procès entre temps bato ya mikili misusu bazo dévoiler ba secret entre temps bato musu bazo bisa que on tue les gens à Kingakati nuit et jour bazo bo ba jeune à Kingakati mais entre temps bino soi-disant il y a pas de l'opposition biloko wana biso en tout cas le parlement on a bientôt to sensibiliser bato nous avons mettre le feu dans le parlement bientôt il faut si la biloko parce que bati la beauté la personne on est Jeannette oui émerger vraiment la complicité à mon coordonnateur s'il vous plaît beauté la personne de Jeannette wana o Jeannette azolo baki expérience langa na Tanzanie beauté la personne pour battre des centres disons de service national avant d'entamer leurs études universitaires. Honorable présidente, je vous parle d'une expérience vécue en Tanzanie pendant une année qui m'a forgé personnellement parce qu'on était appelé à servir la nation dans le service national en Tanzanie avant d'entamer notre étude universitaire. Vraiment, bien moko botali ke tanzanienne aye ko avouer mazana parlement la biso non peut-être bien boyebi la parlement te na parlement batiaka bana mboka parce que c'est là où on vote de loi batiaka la bana mboka lelo makambo tozo kele bo tout congolais lobe voter la Kabila tout congolais lobe se to komika 2023 c'est Kabila qui sera président. C'est Kabila qui sera le président de la République démocratique du Congo. Alors Kabila zonga avec foi. Parce que tout Congolais. Pour l'année, un colonel, il y a la police. Balou baba éduqué bilo bienté. Atangi sibinoté. À matin à podium il y a une pèse pour dire que nous les soldats et ça la maté soldats à la tendance était. Et
salamate bo pese sous Kabila force ya kwa kizebino yo soldat na ba pété au match sur ba bilobela biso to ko revendiquer biso to ko zala na kwiti ya Chinchampa bata Kabila ba bloquer yango soldat wana fa que les prisons et puis Félix Tshisekedi il faut alongwa na IDPS parce qu'il n'est pas l'autorité morale à IDPS. Ce qu'on a dit, c'est bêtise. D'abord, c'est la partie qui s'est manqué la partie de PS. Oui, Bundi pendant 37 ans à pouvoir. Quand même, tu sais qu'il y a cette fierté la biso. Le biso tout ça qui tu sais qu'ils disent, mais parce qu'on voulait la paix dans toute étendue de la République démocratique du Congo. Bitumba est c'est aussi la terre. Macron lobby, il faut qu'on kanga batunye sur bazo sang sa kimia la est la République démocratique du Congo. Entre ta Boulawayo et président. Au moins si nazala zeb. D'ailleurs qui n'a accouché là, mais on va parler ça parce que biso surtout en rapidaire. Vraiment, ils ont ça la passe pemawa. Mais tu es capable de balabilo que tu analyser ensemble. Ma kamo ça la Congo surtout boya mo teza passé. Vraiment ali no moke ah. Nzoto ali no moke l'équipe pondo na loso. De balobi ali no moke nzoto na ye ezo le kapondo la loso. Ezanga teza djino loso ya fali pupa. Alors moko ndeko na nga yo mto yebisa ngalobi aussi de la presse biso to ngako mabanga ndeko na nga otalote ndeko na nga tika na biso vérité pour nga vérité pour le Kabila nani kabuya pesa nga minute. Au moins le ndenga aussi na obika boye gouvernement futa ngate mutu mo apesa nga mbonte je dors comment je vive comment donc ça moi ali no moke boye na moi plus 31 hein le mannequin il est beau il est puissant il est mécène ozo ninga moko sunga biso boye moi caméra koya moi ordi moi mbongo moko boye mo kabuya sepela moi merveille sepela et où t'es pas ali no moke la plus 31 alors mutu bongo ozanga sanga na plus merci olobate que la tanga été parce que as un mannequin vraiment l'homme a yoji, l'homme a goûté, l'homme y a bien. Donc il est beau, il est tendre, il est charmant, il est doux. Il parle bien à plus 31 à l'ino moke. C'est que Dieu nous abaki c'est lié à l'obinzoto et l'équipe pondo la loso. C'est pas moi là il faut demander ça à Dieu. Ce qu'on dit kabouya boy, c'est la moi fin du mois after moi parler moi sans. Merveille aux là pour ça être la carata bien moi. Ce que l'ino moke a saleté. Nani on sala. Ceux qui l'a ma cité, yango moni la pesa rabato la mbote. En tout cas bon vouloir ngate. Yango moni c'est banita ba ben il faut que yo moto boy. Donc avant ni paya babi DST moi kabelo ya, DS moi bilamba, DS moi hein, ya gaillard quoi. Anita babe il faut que yo moto la boy, bon plus na plus 31 nazala maman Delt. Vraiment, moi, ma banque la ngawana, zaka ba retour, il y a ba remerciement, la banque bon vouloir ngate s'il vous plaît, parce que nous, on ne donne pas de l'argent. Mais tel année de nous sabilo ko, ba borbo mabiso na décembre, tu éviter aux 25 les 31. Mais toute façon, c'est bino que mon frère King, mon colo Congo, vraiment il est malade. Bino batu bozarama batu malade, musoro bengi BL2, BLD. Moi ndenge bosala raboy, maman Célestine, maman j'ai oublié le nom, maman Célestine, maman Vava, maman Nanga Bélé Bozali, vraiment, ce Bozali Kanenge Salari, ça l'a bien, mais Azali, mais moi, santé autres, ça y est. Alors, il faut que vous m'entendez, plus 31, la humble servante. Vraiment, Bayako et comme la Yana, plus 41, Abdul Makengele, mon grand frère propre, ouais, c'est le Sarale qui n'a vraiment, ce qui m'a matin, à Lyon, vraiment, n'a pas guetté, ce qui n'a pas guetté, n'a pas imaginé l'excellence du Congo, parce qu'il n'a pas la bateau bazoli là. Pour maman, n'a pas fait que Baningo, Balinsekinga. Hein? Tu as bien, vraiment, Bazalaki, Séraphine Luka, Banane tout, Maman Vava, Maman Nanga Julie, Maman Nanga Justine, surtout vraiment mon ami privé personnel. Na Toronto, Nadine, joli qui est dit. Guy m'appelle de la reine. En tout cas, bon, vouloir ngate moi biloko ça la rabia bino sur la ligne rabino. Ingete na bana mfuluzi. Isako koi plus 49 boucles le connaît femme pekato. Vraiment bino botika nzambe kaka mon rabino na le passe langa ino CNT live. Bato emite mama beto ko boma bango. Yango na lobi kaka Félix Zoba tala makambo salie. Chilolo Zoba tala makambo salie. Congo au Congolais. Zaïrois de la paix retrouvée. Tout le baraka ya mon côté. Mais tout ça la prière ya makasi pour la conquête. Bientôt décembre. Alino moke. Nao lelo mabe. Mécène ya makasi. O aye po sunga jeunesse congolaise. La reine Queen Namo Kitano Florence Matondo Bido.
Zambe apambola bino. Merci na Kabuya l'homme puissant Zagina Sima caméra l'imbattable l'incontournable. On ne change pas l'équipe qui gagne. Merci vraiment na merveille Mobali ya kitoko ya Mwindo ya Ngolo. Il est beau, il est charmant, c'est pour cela il est merveilleux. Son nom est merveille. Vraiment merci na Pape J directeur recherche stratégique. Pourquoi pas la sango mo compte para Bemiso Banga. En tout cas Dieu nous le soit. Star na biso ya fali popa alobi lisusu na bakisa mbote na Aline Moke. Hein, il est vraiment bien. Pénal les bons, le tété. Que Dieu bénisse le Congo. Vive la République démocratique du Congo. Océan va bientôt. Kabuya Kazo Pexa. Bye.